suivez, ne zappez pas, ne ratez pas, hein? Pelef TV, Valobi émission de Yango, Makamunde à la Awa quoi. Donc, Makamunde Yango quoi, Pelef TV, ils sont les vitiques dans le Big Yango, on dit, Oeza Yango, Pelef TV de Yango, et le coba yaya balingaga, Pelef Oyo. Ba image ya kitoko, ba son ya kitoko. Pelef Oyo, ba cameraman na bwana ba journaliste mayele. Pelef Oyo, bazana bango. Yele vitika lobi, bazana bango.